Ai kombo na ngai gila na pesi bino nyonso mbote oyo bazali kolanda ngai na moment oyo. So na video na lelo toko continuer na première vidéo oyo toyeba ko développer sika nzamba afandaka et puis toko yeba ko continuer na yango et puis toko fongola un petit paragraphe mosusu oyo eko sunga biso toyeba ko fixer to pe tokola kati na spiritualité na biso. La fois passée tolobaki na livre ya Daniel chapitre 6 verset 10 pendant Daniel abandaki kosambela abandaki kotala afungolaki fenêtre direction na yango ezalaki kotala vers Jérusalem esika na mboka oyo azalaki na captivité. Alors Bible olobi na biso boye ntango abandaki kotala vers Jérusalem eza juste ville sainte esika nzambe afandaka. Alors kati na nouvelle alliance oyo tozali na yango nzambe afandaka lisusu na Jérusalem te, nzambe afandaka kati na biso. Na première vidéo toyeba ko expliquer étape esika nini nzambe afandaka et puis ndenge nini esengeli biso ko bondela mpona kozwa accès ya ye oyo akela likolo na se. Alors Bible ezolakisa biso ete nzambe azali kati na biso. Alors tozomona ntango tozalaki même bana mike souvent soki olingi prier baoyebi biso kanga miso epi gumba mutu na se. Kogumba mutu na se eza pas seulement kotala mabele mais eza significatif ya kotala esika nzambe azali kati na biso. C'est ça signification ya kokanga miso kotala kati esika nzambe azali kati na biso. Et alors pour expliquer en réalité vrai sens ya prière eza pas seulement kokanga miso et puis kotala kati esika nzambe azali. Parce que nzambe azali kati na biso, christianité ezali religion moko un peu très difficile. C'est des fois tout le monde a ndolenge toyeba ko s'habituer na ngo prier ko créer et puis ko sala makele donc o ya libana en sorte que nzamba yo kabiso en réalité nzamba azali kati na biso to lobaki na vidéo liboso o azali kati na yo so solo na est un peu différent na o azali musika na o azali kati na yo. Il suffit aux à niveau et à silence. Au Bible zolo bana biso to koyeba ko développer na ngoso davantage à koyeba et lolenge ni nesengela biso ko bondela pi to za en direct na communion na nzambe o azali libanda te mazali kati na biso. Na livre ya 1 Thessaloniciens verset 5 verset 23 Bible zolo bana biso tozali composé na trois parties na âme, esprit et puis na corps na biso. Corps ezali nzoto to pe elamba oyo molimo na biso fandaka to pe sika nzambe afandaka. Et alors Bible ezolakisa na biso ke nzambe azali molimo. Donc soki nzambe aza molimo na partie nini oyo ya kati na biso sika nzambe afandaka évidemment afandaka kati na molimo na biso esika siège ya nzambe. Alors Bible ezoloba na biso na livre Genèse nzambe keli biso na lolenge na ete pe tozali créer na image ya nzambe. Image ya nzambe qui veut dire quoi? Ezali lolenge nzambe azali molimo biso pe toza molimo. Des fois soki bazoloba likambo etali molimo bato bamona comme si ezali eloko moko moto azopumbwe dans l'espace en réalité eza bongo te eza lolenge na yango nzambe oyo tout Bible ezoloba molimo ezali na sens simple te ko expliquer yango pona to comprendre yango molimo eza nini juste na oyo nyonso tozomona tout autour na biso awa objet nyonso ezali tout autour mais ça tout oyo ezali tout autour na biso ndako bamire oyo tout tozomona eza na réellement ya physique oyo 5 sens na biso eza na accès ya kosimba ya kopénétrer yango ya komanipuler yango au fait mais oyo nyonso tozomona te na 5 sens na biso eza na facilité à manipuler yango te ekoti déjà na domaine ya spiritualité. C'est ça oyo eza na molimo. Exemple mosusu na kopesa nazwa kati na ndako awa na libanda nazomona biso maria oyo eza libanda par exemple mutuka ezali parke libanda ndenge naza na ndako naza na accès ya komona yango te mais nakoki komona yango autrement. Comment akoki komona yango kati na mind na nga to pe na makanisi na nga nakoki komona yango. C'est ça domaine spirituel. Alors esika nzambe afandi kati na esika wana oyo ezali spirituel esika mind to pe makanisi oyo ezali kati na biso ezosala bomoto na biso. C'est esika nzambe afandi kati na biso.
Alors Bible ezoloba na biso des fois na sujet oyo etali na sujet oyo etali prière, comment ko prier pour ozwa accès ya Nzambe oyo azali kati na yo. Alors Bible ezoloba na biso na livre ya roi au Bible ezoloba na biso na livre na histoire ya femme veuve oyo azalaki na absolument ya Bible ezoloba na biso ntango Eli ayabaki kokutana na ye. Alors femme oyo andaki koleka na moment ya disette ya kokauka, évidemment ezalaki eloko bandaki korenie na ville wana. Alors Bible ezoloba Eli ntango akutani ayebisi ye asenga babidon ya huile tout oyo akokaki kosangisa en sorte ke huile oyo motu azalaki nango akoma kosopa yango na babidon nyonso azalaki nango. Avant asala yango ayebisi okota na ndako kanga ndako et puis oyeba koperforme action wana ya kofile babidon wana. Et puis Bible ezoloba na biso lisusu comment koprier so olingo prier wana Nouveau Testament kota na chambre kanga chambre na yo ezali Bible ezoloba nango ezali ba porte te oyo ya kokanga boye porte physique te, ezali porte oyo ezali kati na yo, donc ezali ba 5 sens na yo physique. Na moment oyo olingo prier okoti kati na yo okangi 5 sens na yo, 5 sens wana ezali porte oyo ezali koreleo na monde oyo ya libanda oyo Bible souvent elobaka okoti na ndako okangi ba porte na yo, donc okangi 5 sens na yo et interférer te na moment yo ozali na intimité na Nzambe oyo azali kati na yo. Ezali très important soki to comprendre eloko oyo te. Des fois prière ekozala oyo Bible elobaka ekomi eloko la répétition okoti crier finalement obimi ozomona toujours solution eloko oyo ozoluka te. Mais en réalité soki comprendre ekokota kati na yo okangi ba porte nyonso ezali autour na yo oyo esalaki ozala na intimité, ozala na moment ya quietness na Nzambe azali kati na yo. Et puis Bible ezoloba na biso Nzambe akoyoka yo puis akoexaucer yo. Tomoni lisusu yango exemple ya lolenge oyo na livre ya Psaume 23 verset 2 Bible ezoloba kotambwisa ngai na mai na kimia. Mai na kimia eza juste nini eza exemple lokola fleuve to pe rivière oyo etiolaka et puis na lac oyo ezali na position ya kotelema lac ebujaka te. Ezali encore beaucoup plus symbolique na sens nini ba nature oyo nyonso tomona tout autour soki Bible ezolobela yango ezalaka beaucoup plus symbolique mpona koturer lolenge nature wana evivaka to mpe caractère na yango esunga biso toyeba kose fixe par rapport à la spiritualité na biso. Alors ce que on peut prier faut comme na stillness wana to mpe na moment ya calme oyo lolenge laki ezali laki ebujaka te laki eza solide stable. C'est ça moment oyo soki olingo kota na moment ya prière faut kota na moment ya stabilité ya lolenge wana. Donc ozala complètement déconnecté na ba 5 sens na yo. Pourquoi au Seigneur na yo kokanga ba porte to pe 5 sens na yo ezala l'interférence te ceux qui osent prier? Parce que 5 sens na yo ezali ligne ya moyen oyo monde extérieur oyo baka ko tcha en doute oyo ozali ko bondela to ozali ko luka oyo ba komemongo kati na monde ya physique. Donc oyo nyonso oyo izoluka na se na moi awa tina to puyaka eza mpona ko contacter monde ezali spirituel ezomona na tina ba 5 sens na biso en sorte que to memongo kati na monde physique oyo. C'est ça raison ya prière. Et alors raison ya prière soki okobondela esengi na yo ozala na mesure ya kokota kati na dimension spirituelle wana ozwa oyo ozmoni kati na dimension spirituelle omemango kati na dimension physique oyo okosala yango ndenge nini? Bible ezoloba na biso kati na livre ya Hébreux chapitre 11 verset 1. Bible ezoloba na biso ezali foi ezali démonstration ya eloko oyo omoni te. Comment yo okoki kodémontrer eloko oyo omoni te? Comment okoki kodémontrer yango? C'est ça un mystère. Na ndenge nini? Soki eloko oyo omoni te comment okoki kodémontrer yango? Il y a une possibilité wana. Alors faut omona yango na dimension spirituelle
pour ozala na facilité ya ko démontrer yango osimba yango jusqu'à ce que okomema yango kati na monde physique oyo okosala yango ndenge nini. Tokopesa exemple, par exemple naza na besoin ya microphone oyo nasimbi na loboko ya boye, naza nango te, naza na besoin nango physiquement oyo, naza na finance te ya kosomba yango. Yo eloko nini okoki kosala, okoki kodémontrer yango nini ke yo ozwi yango epuis ozo koprocesse yango to mpe ozo kosimba yango so tomema yango na monde physique. Fo mona microphone yango kati na mind na yo to mpe kati na molimo na yo, na mind, donc na makanisi na yo toloba par exemple oyebi lolenge micro ezalaka to mpe par exemple topesa fourchette ndenge ezalaka, forme na yango ezalaka, yo fo moni yango kati na makanisi na yo to mpe na mind. Omoni yango ntango omoni yango, alors kota na moment ya prière esika nzambe afandaka, kota kati na image eloko oyo oza yango epuis fanda kati na yango banda ko fil eloko yango lolenge ezalaka. Par exemple fourchette ezalaka forme na yango, okoki koutilize baforme oyo nyonso oyo omoni kati na forme. Par exemple ya fourchette lolenge ezali, fourchette ezalaka ndenge, eza na forme na yango ezalaka ndenge ya makasi, donc okoki kofili yango na sens na oyo ya kati ya libanda te. Nayebi te soki nazofe comprendre esika wana. Ofili yango oyoki yango epuis finalement jusqu'à moment oyo okozala satisfait osimbi yango, c'est alors yo okoyeba komona yango kose manifester kati na monde physique. Autrement oyo nyonso oyo oza na besoin na yango, oyo nyonso oza na besoin na yango ezomonana te na ba 5 sens na yo, yo fo omona yango kati na mind na yo to mpe kati na makanisi na yo. Soki omoni yango osimbi yango kati na makanisi na yo, eza okoki okangi miso en sorte que 5 sens interféré te, okangi miso omona yango, osimba yango, banda kopalpe yango jusqu'à ce que okozala satisfait, osimbi yango kati na molimo na physique boye te, ça alors okomona yango e koyeba kose manifester kati na monde physique. Prière ezali art nyonso po oyeba ko maîtriser yango to po oyeba ko master yango esengaka beaucoup plus na pratique. Plus ozo pratiquer yango et puis finalement okoyeba ko maîtriser yango et puis okozala na facilité ya ko prier beaucoup plus effectif oyo moni kati na miso na ya molimo et puis o persister kati na yango et finalement okomona yango ko se manifester kati na monde physique. Oui, na temps oyo epesameli biso tokomi presque na suka. Soki oza na motuna concernant sujet to yebi ko développer, comment motuna na to pe question na yo kati na comment liste et puis kobosana te ko souscrire pour kozwa vidéo mosusu ekoya tant toko expliquer sur encore na beaucoup plus de détails to pe toko développer ba sujet belé pour esunga biso to comprendre message biblique. Tika nzamba pambola maloba ne kati na mitema na biso.